Mbote bandeko mbote napesi bino mbote mingi mama Elise Mbu de retour en tout cas nazalaki te bo skizenga vraiment nasali ba émission te pour moi passe ezalaki mpona makambo ya Angelica Madeleine donc ezalaki moi passe mingi yango omonaki donc na stopaki moke mwa ba émission bon bato basalisali na bango menga na stopaki moke parce que c'était trop choquant, c'était très dur donc esalaki mpasi makasi bon toye na makambo ya mwana mwasi oyo Zawadi makambo yango ezosila kaka te mwana mwasi oyo basalaka interview biso nyonso tosalaka interview wana mwana mwasi oyo batunaka ye eske oza na zemi ye alobaki aza na zemi te mais lelo ekoapparaître na télévision pour dire que aza na zemi mais mwana mwasi oyo aye koluka nini na vie ya Mike aye mpenza koluka nini na vie ya Mike Kalambai Jésus do alingami ma Mike pena ti wapi Mike Kalambai apres ntango ayaki na Kisasa Mike azalaka te azalaka na États-Unis azalaka na makambo ya bana na ye mais yo wuti na osoki Australie oye Kisasa ozeliki ti Mike aya mpo yo komemele babomba minene oyo eza babombe eza babomba minene mwana mwasi oyo alobi ke aza na zemi maman pourquoi tu fais Mike comme ça Mike t'a fait quoi a confirmé le quoi amoni ke Mike azongi na église ba consacré comme pasteur maman na ye aye na église papa na ye na église ale mwana mwasi oyo amisi susu babombe comme quoi ke aza na zemi tika Mike tranquille ko quand même biso tondimaki Mike aza mobulu tondimaki yango mais toyebi te soki eza ya lokuta mpo obimisa bafoto kaka mbala liboso okende Kisasa mpe kokisala makambo minene boye kaka mbala liboso okende Kisasa nga namoni batuni ye est-ce que c'est vrai tu es enceinte de Mike Kalambai batuni ye boyoka réponse oyo ya kopesa yango batuni ye est-ce que oyo batuni anglais soki aza na zemi ya Mike Kalambai tu es enceinte de Mike Kalambai ako répondre oui aza na zemi ya Mike Kalambai mais moi mwasi oza motema mabe oza motema mabe ebike soki makambo ozosala soki eza mpenzaki batindaki yo mpenza eke oya kokweyisa vie ya Mike Kalambai mama okokutana mpo oyo ozosala eza normal te ozomona eza normal te mpo ondimake eza wi oza na zemi batunaka yo osala bainterview ebele awa olobaki oza na zemi te bon lelo zemi yango euti wapi awa sikoyo alobi malheureusement oui donc je suis enceinte donc andimi ke aza na zemi ozomona mais mama awa so batuni ye bolandaka émission awa sikoyo alakisi komi koke aza na zemi bo yo bokutana ye kaka soki na mois de janvier kaka mbala moko ata koza na matrice ngo ya moto kaka mbala moko zemi yango ekotaki mbala moko kaka boye tika Mike kalime ko Zawadi mpo biloko oyo bimisaki babombi bona mobali na kolingo te mobali na kosepela na makambo osala te babili balekufa mobali abengana me baza na ndako moko baza na séparation ya chambre alalaka na chambre na ye Zawadi oyo alalaka soki na chambre ya bana mobali ne atikala na kati ya chambre oyo bango bazala kolala Zawadi sikoyo mpenza na biloko ozosala boye estce mwana wana mpenza Mike akondima ye mpo olobi ke oza prête ya kosala memba test ya ADN oza prête ya kosala même test ya ADN yango ya alobi oza même prête ya kosala test ya ADN donc bakestion nyonso bazotuna ye aza kolobaki oui elle est enceinte de Mike Kalambai donc opreparaka mpenza ke okende baperiode mabe awa siko batuni ye es-tu enceinte de Mike Kalambai elle a répondu oui
je n'ai couché aucun autre homme à part lui quand j'étais à Kin. Quand il était à Kin, l'Aden le prouvera. Attendons de voir. Je ne veux sûrement pas de lui dans la vie de cet enfant. Donc, à l'obi, oui, je n'ai jamais couché. Je n'ai jamais couché. Oui, je n'ai couché avec aucun autre homme, voilà. À part lui, quand j'étais à Kin. Donc, à part Mike Kalambai, tant que na Kisasa. Donc, Allah n'a pas pour tourner bien. Et tu es vraiment enceinte de Mike Kalambai? Alors, oui, je n'ai couché avec aucun autre homme à part lui quand j'étais à Kin. L'Aden le prouvera. Attendons de voir. Je ne veux sûrement pas de lui dans la vie de cet enfant. Oh! Maman nangai, alobi alingi kutu maike kutu pembeni ne kutu te na vie ya mwana oyo. Siko okotia mwana wana wapi ngo siko mwana wana siko ozala sans papa po na ndenge pe osamusi maike boy. Est-ce que maike akundima penza ki mwana wana za mwana ye? Maike penza kundima vraiment, ouais sûr. Zawadi. Maike penza kundima ki wana penza mwana ye. Akundima pete? Je n'ai couché avec aucun homme à part lui quand j'étais à Kin. L'Aden le prouvera. Attendons de voir. Je ne veux sûrement pas de lui dans la vie de cet enfant. Donc, à l'obi que à lala na mobali mususu te na kati ya Congo à part Mike Kalambai. Alobi Aden et ko prouver tant ya ko bota bon mona ke est-ce que Mike ngwa ondima ko ya osala Aden wasi akondima pe ko osala Aden na yo na ndenge osamusie bon akondima ko osala pina Aden na yo po lobi ke olie kutu Mike kutu pembeni na yo te sika mona na ko bota ma akoya pete akoya te waza enfant bâtard na ko yamba na moko na ko soisel moi sio osala ki même examen te l'un de l'autre oh soka za malade okoyeba ndenge nini que soki Mike aza malade apesi yo soki po za malade opesi Mike na yepe Mike moi so yebi te loko moko te o akoucher na ka bongo mbala moko monde est trop matata o bina fali pupa yimba bina le monde est trop matata mutu yo yebi te abengi yo bosala featuring ozalaki na États-Unis oye mbala moko coucher na ye seki bosula yo makama bolingo si muta vanda ndenge wana zela yo seki bosolo laki makama bolingo ke kokende te zelanga peut-être koza pendenge wana yo mutu Mike opesaki ye assurance ke kozonga te zelanga si tango bozosolola makama bolingo pe bozosolola makama bolingo ah oui parce que eza so talon eza clair te eza clair ata mukete donc boza kosola na bino makama bolingo bino mibale boza kosola makamba bolingo wa boza kosola makamba bolingo yo na Zawadi olobi na Zawadi akende tazela yo ozomona donc Zawadi peut bien calculer alobi yo ngana kobota na yo donc ye peso ka revane Mike banakala to yebite ah oui faut ya revane Mike banakala de nganinga Mike Kalambai makasi oh Zawadi boniko uchi mobile no wapi uchi na bana wapi en plus balobi ke mwana oyo azala ne ya liboso aza pe mwana mobali ne oyo aza na ndako te donc ye na mobali na ye deja baboti kaka soki bana mibale donc mwana moko so aza na kati wana abota ye susu kaka ndenge aza na kati ya ndako ya libala aboti mwana wana Zawadi ata babike baswahili mama tika kokosela baswahili makambo ko tika kokosela baswahili makambo oza motema mabe batuni ye lisusu awa donc toi tu te sépares de ton mari et tu n'éprouves aucun regret donc yo kabwana na mobali na yo donc oza ata na souci moko te ozomona
Zawadi International. Oh mon Dieu, Nzambe nanga. Bato bazofingisa basi, mais un jour vérité obima. Un jour ya Zawadi vérité obima. Donc oyeki bien kopoyesa Mike, oza makasi ya mama. Mais Mike asa zongi na kati église na ye bandimi ye ba accepter ye na buzoba nyonso asengi ba pardon. Donc yo nde mwasi muto oza na buzoba, yo nde muto sambwe. Parce que Mike azana mobali akosambwa na ye. Te ko lobi ke kobota mwana yo oza na posa mwana yo. Yoko lingeka kobota mwana na Mike, c'est bon. Bota mwana na Mike, mais yebaka ngo un jour. Mwana azaka toujours na posa ya papa na ye. Siko okocha mwana wana wapi Zawadi? Dinu okocha mwana wana wapi? Mwana oyo kobota. Okocha mwana wana wapi? Ozo mwana po lobi ke Mike kupi amona ta mwana ngote. Mwana wana kobota pona yo moko. Mais non, mwana babota ka ye moko te. Mwana babota ka na papa parce que un jour akotuna mama wa papa nanga akotuna ka yo. Siko koloba nini? Okoloba nini penza? Po ane boye ko? Hein? Pourquoi tout ça, Zawadi? Ngala po yebite. Awa alobi aucun regret, peut-être à l'avenir, mais pour l'instant non. Je me suis mariée trop jeune et n'étais pas prête. Depuis être mariée et avoir des enfants n'a jamais été quelque chose dont j'ai rêvé grandir. Ah, maman, c'est ça la pardon. Obalaki mwana muke. Comment on dit mais obala mwana muke? Comment on dit mais ki obala mwana muke? Yango ko bala mwana muke osali vite. Ezaka jara ya ba penyelite. Donc abali mwana muke asali na vite. Après temps on aller mutu eko pété. Allez tala ba délire ya nani ya penyel parce que asalaki na vite mbala moko abali. Donc ça va jade moko na bana bas po basala boka ba age mwana ba Zawadi na ba penyel mwana. Et ça m'a trop, hein? Ah ouais, il y a un zébéné. Quel est ce que vous aimez avec Colibou? Ah, le couteau. Ah, il y a un test à grossesse. Alors, c'est comme quoi que, ça peut être une grossesse. Il y a un test à grossesse, c'est ça, les délines. Ce qui teste, c'est les délines, c'est que ça n'a zémi, mais à Wanganaka, franchement, moi, je suis tema mabe oza penza ndoki. Donc Mike comme il a 3 enfants hein, avec Zawadi peut-être Zawadi abota mwana mwasi mawa yankuku ebimina poasa. Zawadi est enceinte de Mike Kalambai. Mike Kalambai, tu es devenu encore père pour la 3e fois. Tu ne peux pas le nier parce que tu es déjà enceinte. Zawadi est enceinte. Zawadi est enceinte. Donc tu ne peux pas le nier. Tu ne peux pas le nier. Ayeli biso eloko oyo ya tester résultat yango oyo epesi aye nango na télévision que elle est bel et bien enceinte. Mettons batunaka ye alobi kaza ye na zemité mais maintenant là on voit les tests de grossesse comme quoi que Zawadi est enceinte de Mike Kalambai. Voilà. Voilà les résultats. Alors, si vous avez mwasi oyo, tant que vous êtes en Australie, vous allez na mobile no na kati ndako, oke koluka makambo ya muziki, si vous okati na muziki olobiki oko oza na zemi, oyemba te, obina te, ti na 2023 tant okobota, bongo sima bandi makambo na yo ya muziki ya Nzambe. Mais yebaka ke ozo saela Nzambe, Mike pas ozo saela Nzambe. Donc zemi oyo lobaki ezala ya Mike Kalambai. Po ezobima batata misato. Ezobima soki na Michel Bakenda paza na kati. Po avant Mike aya aux États-Unis, oza okanga na Michel Bakenda. Sikoyo mwasi mutaye baka kolozeni.
donc yo ko lobi ke zemi wana ya Mike donc mwana wana sope mwana mwasi sope mwana mobali aza leki ya Zion aza leki ya Meshaki soki Shadrach oye bosala Shadrach après Zion après oyo zawadi ya kobota soki mpe mwana mwasi mwana mobali toyebi te donc Mike Kalamba pour la 3e fois papa accepté bo test ADN mpe Mike pa ndima kosala test ADN nango andima mpe andima yango kati oyeli bino ka test ya grossesse zawadi alobi ke aza na zemi me batunaka ye alobi ke aza na ye na zemi te maintenant alobi ke aza na zemi confirme siko toyebi te eza ya Michel Bakenda to eza ya Mike Kalamba boye mpe oyo Mike akondima te parce que ozalaki na Michel Bakenda bafoto emonanaki mama ozalaki na Michel Bakenda bafoto emonanaki ndenge boyosaka na Mike na soki na Michel Bakenda mama koma mwana mwasi boye komisambusano kaka boye me otikaki bana otikaki mobali na Australie mbote bosabone na Élysée Mbu partager l'émission bosabone Élysée Mbu TV nayebisaki bino na stopaki moke mpona matanga oyo ya Angelica Madelena ça m'a touché esalaki nga mpasi bon lokola ese eleki nango merci bopartage merci na babone na nga merci bocontinue kopartage baémission soki baémission ekoti bocontinue kopartage baémission allez bisous bye